Mais lelo oyo akobake non, ayebaki te elongi nini ekóma na niveau ya koleka na bapanneau publicitaire, koleka banini. Non, eza nango kaka kozala animé ya mauvaise foi. Aza animé de mauvaise foi. Ye mwana mwasi wana, soki Elise wana aza animé de mauvaise foi et puis elle n'est pas professionnelle. Je te dis, nabeta na nga kaka na président, naleka kaka na film po eke na nsima film bato baotala nga na poto, na nsima film nazwa bacontact, na nsima film na Non, il y a eu une relation intime entre ye na Caleb oyo esimbi te, yango na jalousie ebimi. Il y a eu une relation intime entre ye na président Caleb oyo après yango mama yokanisi affiche oyo, affiche ye atikala oyeba teke baaffiche ebima. Tomonaki baimage etambolaki, président na biso Caleb azalaki na anniversaire ya Dinana. Ya Dinana oyo toyebi keno balobaki no Dinana na Caleb bana relation moko boye. Ba tikolo makambo ozoloba na TV. Na ndenge Dinana mpe abaki no mama tozonga susu poto, bato babaki no moto amemaki Dinana wana na mama na bango poto eza président Caleb. So ntango ayoki biloko bongo, c'est que nga baexploite nga mpo na nsima na ngai bazwa mbongo, akoma osala bafoli bakotala jo alenga nzoto, alenga molema, amelinga makila, afibi nyonso na suka lisusu. Oyembi nzembo bato fali alenga nzoto. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki tcha tiki. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Moi, c'est Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise. Appelez-moi la femme du patron. Alors, je suis là ensemble avec mon invité, Tomé Kampe Kosolane, la analyse lelo yo par rapport tobengango chantage ou alors quoi, oh, le président Bienvenu Tukeba na Caleb par l'artiste Elise, hein, donc Elise ya pembe, Elise Salumu. Donc tomeka kosolango évidemment kaka badossier ya makambo ko etali kaka bacomédien. Alors merci beaucoup na Gisolo azali ma caméra et merci beaucoup na Darcel Izina montage et surtout merci beaucoup au boss de cette chaîne, JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas, le boss très charismatique Moukoulou aussi. Merci à Ado Senga depuis la Suisse, à Willy Mavite les coffres forts, merci Nayo et merci encore une fois Bernice Kifaya Beka, encore une fois merci à Cornelius, à ma maman, hein, maman Belgique, le Yaya 2, hein, mes condoléances maman, courage. Et aussi merci à maman Belgique 4 boza ebele, maman Yolande, maman Liliane, bana membre ba chinois, ba autorité Karine Mokonzi la baronne, batutu bato mosusu omoni neti na badédicace pena mosusu natangi te mo mpe ezala mpe kaka mwa oubli, me bote na biso mpena regard te ya Dadi Mabi moko na Mombele na Paris, Willy Ntoabelo, salutation na yango wana. Merci beaucoup na encore fois na Gisoloy. Je suis là avec mon invité qui s'appelle Jeffer Mikwete, un Mikwete, un confrère alobaka très bien. Tokomeka kosolola malgré ezalaka eza domaine na biso te, mais tellement eza makambo oyeli biso da na YouTube, tokopartage na ye ensemble. Jeffer, boni? Kimia, gros bébé de la presse Jemima Ebele, mbote na banyonso bolanda biso à travers Congo Victoria. Grand merci, bosabonner très massivement malgré que nayoka sango mwa mawa, basenga na bato mosusu base désabonner na bachaîne na biso. Donc eza quelque part aussi, c'est cracher aussi na baeffort tosalaka, excusez-moi, baénergie tobimisaka mpona koluka information, to informer bino mpe to divertir bino mpe quelque part. Omona, c'est une autre aussi manière de cracher aussi sur l'effort que biso tosalaka. Grand merci na maman Mirador Ngabu azolanda biso mpe à travers Congo Victoria. Merci beaucoup, Jemima. Voilà, donc tolobela makambo oyo nalobaki déjà. Pour la petite histoire, makambo oyo ya ba Baproducteur na bacomédien, toyebi, ça fait un temps baproducteur bazala na bango su te. Ekomaka ndeko no comédien azinga asala film na ye, azwi bandeko mwa enveloppe moke moke moke, bosala eloko. Alors ekomeli lelo boye, le président Caleb na ndeko na biso Salumu Elise asalaki film moko, La fille du serpent. Alors kozala serpent, kojouer na serpent, c'est pas donné à tout le monde. Alors na pièce wana basalaki bien. Après to komona boye, la mama abwaki ke non, Salumu afundi Caleb, abi nde bayokanaki na ye par rapport à pièce, nde basali pièce bongo, bayokani kaka bongo. Mais yebe te kende bakotia bafiche, bakopanzapanza. Andi batie bafiche wana, ye asengi kende lokola elongi ne etamboli te, ekomi na panneau publicitaire, etamboli etamboli bongo, il faut bapesa ye 3 millions de dollars. Alors Caleb Tukebana mpe alobi ke non, 3 millions de dollars eza ebele. Ye na Star Time badiscuter na 200, mais to bakomi na 200, Caleb abi non, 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 ngai na comédien kaka na mosala oka ya bacomédien, ngai nazwa 200 000 wapi mpo ya kozongisolo? Caleb amemi na cour d'appel. Deja ntango okano nde nabete mwa histoire wana, okosala nanu réaction ni par rapport nango apo tokota makambo? Déjà, d'entrée de jeu, pour répondre à bananu, c'est être animé de mauvaise foi. Omona osolo bango bien tout à l'heure awa, baproducteur bazalaka lisusu te, bamajor zolozolo bazalaka lisusu te, bazalaka ebele ebele, baproducteur bazalaka lisusu te, ozomona batitikal bazalaka lisusu te. Mais lelo oyo moko ya bino ka nde toza na groupe boye, nazwi ta mosusu mwa moke moko boye, nabi te, po ntango balekisaka bango, basalaka banzonzingi wana, ese oyebi ke non, epermettre mpe bango susu bavivre. Po hormis nanu ndenge napesi yo ta mosusu mwa 50, mwa 100 dollar, bato oyo kobwaka wana bafana ya sika, ta mosusu wana oda bafani, mais bato mosusu bakodécouvrir mpe ya sika à travers film wana. Et puis otie eloko moko ke non, kojouer na nyoka, c'est pas facile. Non, aza artiste, aza actrice, omona, oui, eza facile te. Ndeni so oyebi ke non, eza difficile, c'est que tolobaki oza acteur to toza artiste te. Bata somo te, nyoka esomwa nyoka. Déjà na art dramatique balobaka l'artiste n'a pas de sexe. Quand on dit l'artiste n'a pas de sexe, tomona yango, biso on a fréquenté tous ces milieux là ya baartiste comédien, toza toza en pleine scène, ntango mosusu totolunga tableau moko boye, esenga ntango mosusu to deuxième tableau, oke ochange te, ke okota na kuzu moko boye kuna, kaka place ozali wana. Vu que na minute tozosala mosala, oza consort na nga, oza confrère na nga, ese nazala makasi i tola jimima ndenge ezalaka kutu non. Napesi exemple kasi pesi toza na yo, ese napesi ata mosusu i tola mami la chatte ndenge eza ita mopende na ye, non. Ozomona, pour dire quoi, artiste azalaka na polyvalence moko boye ya scène, bakotia mpe ajoue ta mosusu mpe nakoba, ta mosusu akotisaka mpe koba na sa bilamba na ye. Vu que oza artiste, oza deya motu, oza deya na bacapacité nyonso ya scène nyonso oyo bakopesa yo. Mais lelo oyo akobake non, ayebaki te elongi nini ekóma na niveau ya koleka na bapanneau publicitaire, koleka banini, non, eza nango kaka kozala animé ya mauvaise foi. Mama, oza star, bafali ntango basenga baaccordaka bafani na bango bafoto, est ce oyebaka place photo wana ekokende? Jemima Ibele, est ce oyebaka place bafoto wana ekende? Mais oaccorde quand même. Et puis oye ozwi ta mosusu mwa, soki azwaki mwa 100 dollars, soki mwa 300 dollars, osali film, ezi dépense qu'on a producteur ndenge akokende koexploiter image wana. So nde tomona ata mosusu producteur mosusu asalisi film, abimisi nano film te, asali ta mosusu mwa flash, asélectionne ta mosusu batemps fort ya film, papapapa, apublie yango. So omoni i flash kutu ya pamba ebesa mosusu 4 millions, oloba boso ntango film ya pamba ekobima, il faut nazongela ye sikoyo mpo to revoir contrat, mpo na olobi na se flash ya pamba epesi 4 millions de vues, boso ntango otia intégralité ya film, obénéficie ebele. Non, c'est être animé de mauvaise foi. Et puis kozala mpe animé de mauvaise foi. Ye mwana mwasi wana, soki Elise wana aza animé de mauvaise foi, et puis elle n'est pas professionnelle. Je te dis, elle n'est pas professionnelle. Ah, comédien ya kala, aeva na epai ya mama Marie Hélène. Mama, tokendaka classe banda septembre ti tosilisaka mpe ti tokendaka mpe classe. Mais eloko nini esalaka no na suka mpe ta mosusu tovanda no ba moko boye, ozwi na yo mpe te, odouble mpe otriple mpe susu classe yo. Kasi motu nyonso afréquentaka milieu artistique to motu nyonso alekaka na scène aza professionnel? Non. So oza professionnel, oyebaki non, voilà, ntango nasali film, ngai na tourné, est ce que bateka na baparti mosusu ya film totourna yango, bazwaka basala yango baflash ya film, baparti mosusu na film oyo tomoni position oyo to scène oyo eza scène moko phare, yango batia yango na affiche. Ozomona, soki so oyebi na mutu oza dayaki no, ezalaka bongo. So lelo omoni keno oleki, omoni batie elongi ya gros bébé ya monene na kati ya panneau moko boye, okoen vouloir moto abengaki yo ojoue na film wana. Pourquoi? Ozomona, po da ntango ozwaki déjà mbongo noki no 200 dollars na yo, 300 dollars na yo, c'est pour dire quoi? Nazwi acte na makambo oyo nyonso ekoleka na suite ya elongi na nga na film oyo. Batia dollar oza ko estimer parce que eza rôle ya makasi ko jouer na actrice principale puis na nioka lisusu. Omoni te nalobi ke non, soki ozwi 200 $, j'ai estimé, eza bamontant moko boye oyo eza estimatif. Ozomona, na estime kaka, ntango mosusu azwaki 500, soit mpe ntango mosusu mpe azalaki na relation moko boye, relation ye na Caleb. Relation nini? Mama, toza bato ya média. Relation nini, Jeff? Azala clair. Nazokende te, toza bato ya média. Eh? J'en ai pas pour 2 ans na média, na monde ya média. Naza yango pour 2 ans te. Toyebi ndenge ekendaka. On a tous fréquenté, na biso, on a tous fréquenté les milieux, surtout ya théâtre. Ekendaka, ekendaka ndenge nazo expliquer na yo. Kasi baproducteur ebele, bafilm nyonso ebele. Tala, nga nakende osala film pa producteur moko, eh? Atuna nga na retour opesa nga nini. Nakotanga mpe komba film yango oyo nakataka kosala. Film yango nakataka kosala eza film oyo Brifi bajouaka ya na leki na DiCaprio, oyo papa na bango akufaka. Ngami na ngai na joue film place ya Brifi wana, omona. Opesa nga nini? Nga na okomi so star na élection na poto, ozwa makambo na poto, en retour yo opesa nga nini? Sala na ngai. Omoni réponse opesi wana, parce que nous, nous sommes des garçons issus d'une famille vraiment très modeste. Ozomona, on a quand même sens wana ya respect moko boye. Puis je suis non, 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 je suis un religieux. Nakokenta mosusu na bapratique oyo nayebi monde tv tamona yango te. Na répondre ka ndomi, nayebisaka po komboni kuta enge ebima nga, naseka ve na opesa kaka mosala na ngai. Moto amemai nga na film ezalaka Rosine Muchopi, parce que c'est aussi une concert. Ngasi na opesa oyo mosala na nga. Asekaki, tofandaki, toyokaki film ndenge ezala. Ok, c'est bon. Nayebi kaka non, na convaincre ta mosusu na façon nalobaki wana. Mais lobi natala boye, ah, nayoka boye, oh, ah, totournaki te. Ah, mona yango atourna place na nga oya ya boye. Napesaki eloko ezalaki posa na ye. Makambo oyo tokoma yoka lelo oyo, cela me pousse à confirmer oyo nayoka. Et puis oyo producteur nazala na posa ngai napesa ye. Makambo tozoyoka siko na émission ekomi elengi, makambo tozoyoka siko. Concernant ya oyo akoma ojouer, biso nyonso toyebi ke no, Brifi komona échange koma tantine Linda. Ozomona, cela me pousse aussi ya koconfirmer oyo nayokaka ntango narataka place wana. Bato mosusu bakenda ta mosusu. Non, non, najoua na bafilm oyo so botapeli ba YouTube eleka. Najoua pene ya baartiste ya minene ya mboka nyonso. Najoua na Amelia, nasala film mo vide Amelia, nasala film mo nazala mobali ya Amelia. Tosala bafilm no bapap, tosala bafilm no ba José de Londres. Ozomona, ta mosusu babaki non. Atunaki eloko nini opesa nga retour ya mosu ezalaki mpe wana te. Merci, très bonne question. Jima ebele, opesa nga nini? Producteur moto aproduire yo ti po apesa yo nini? Mbongo ti yo na retour opesa nini? Tala na yo taki artiste sikoyo, famille apesa nini? Munduki? Apesaki. Zela, neti boye totia neti ntango mosusu ezalaki major Zolozolo aproduire bacomédien minene, ye moto apesaka bango mbongo. Ngambi na ye wana aopesa nga mbongo, sikoyo ngai napesa susu nini? Mpo bakenda ntango mosusu asengai nga eloko moko, ta mosusu 100 $, nga azangi, ma opesa 100 $, nde ye napesaki ye 100 $. Ozomona? Donc pour dire quoi, mpo nazonga na question na yo, pour dire que bafilm mosusu, baproduction mosusu ekoma mpe lié na baobédience relationnelle moko boye, moto aza nango na mutu moko boye. Tomomona yango mpe lelo na bamema na biso ya baYouTube, musicien moko boye mpo aaccordako aire nyonso ya interview, soki oza mobali to oza mwasi, soki bwana na relation moko boye ya intimité moko boye. Intimité eza mpe kaka amitié, mpe ezalaka intimité. Ozomona? Do yango moni, ta mosusu lelo oyo mpe baartiste na biso ebele bazokweyaka mpe na baimprudence ya bongo. Yo soki mama na biso, soki Luisi, ozwaki soki mbongo na yo, soki 500 $, soki 100 $, soki mpo oyaka na relation oyo bozala nango na Caleb ya ndenge na bino, mpo Caleb n'est pas aussi n'importe qui na milieu ya art dramatique ya mboka na biso. Aki mpo ojouer ta mosusu na influence ne mpe jema ya kojouer, osengeli mpe mbongo totalika e nabeta na nga kaka na président, naleka kaka na film mpo eke na nsima film bato baotala nga na poto, na nsima film nazwa bacontact, na nsima film na. Mais ntango omona ke non, président akomi mpe so na barelation mosusu, akomi mpe pesa mpe so chance, parce que La fille du serpent 2, ye te moto asalaki yango, moto mosusu. Yango Sara Masiala. Ah, elle a compris que ah, c'est que avantage azwaki oyo nga nazwaki, ye moto akomi apesi yango fille wana. Et puis considération, estime ekomi plus epa na ye. Yango omoni pourquoi baocréelaka bato bamakambo nyonso ozomona oyo. Donc c'est que ntango ozoloba bon, bato bacomprendre que non, il y a eu une relation intime entre ye na Caleb oyo esimbi te, yango wana jalousie ebimi. Il y a eu une relation intime entre ye na président Caleb oyo. Après yango, mama, yokanisi affiche oyo, affiche ye atikala oyeba teke baaffiche ebima. Et puis Ayebeke eleka na Star Time, mais ayebe teke ezala bapanneau publicitaire wana, eza makambo mosusu, papa. Gros bébé. Panneau wana eza combien? Panneau kaka moko kotia yango eza combien? Bongo na cachet bopesa ye ngai. Bébé. Ayebaki film basala baotourne eleka wapi? Na Star Time. Est ce que Star Time eza bachaîne ya moke? Est ce que Star Time eza bouquet ya moke na mboka oyo? Tala kaka ndenge asalaka, alekisaka nano basérie. Et puis la fille atalaka basérie te, ayebi comment est-ce basalaka promotion mpo na série et attirer plus de visionnement na bato. Ozomona, ayebi ke non, il faut basala yango. Omona ke non, c'est question aussi de professionnalisme. Ntango tourne film, faut yeba ke non, na film babimisaka affiche. Omona, na film babimisaka baflash nanu ya film. Tomona omema film baroki, barambo, basala basala baflash ya film ezalaka. Et puis chaque film ezalaka bapartie phare oyo bakomisa yango affiche mpona koattirer. Et ça fait partie de la publicité, de la promotion ya film wana. Parce que yo osalaki film, ayebanaki pene trop te. Parce que film yango engaki ayebana ndenge nini? Il faudrait qu'il y ait des affiches oyo elakisaka non, voilà film moko boye. Ota mosusu botalaki yango, ta mosusu na ndenge ya banini, bacourt métrage mpo bolanda yango. Sikoyo a long métrage eleka, ezala boye, ezala boye, ezala boye. Lokola amoni ke non, Kalem na niveau akomi nango, akomi mpe kokurta bafilme mosusu autre ke ye. Ta mosusu amoni ke non, relation mosusu eza, parce que tomonaki baimage etambolaki, président na biso Kaleb azalaki na anniversaire ya Dinana. Ya Dinana oyo toyebi ke no, balobaki no Dinana na Kaleb bana relation moko boye. Ba tikolo makambo ozoloba na TV, relation kasi ya président na nani? Obengaki nga po Trop de vérité. Obengaki ngai pour éclairer l'opinion. C'est ça notre mission, on est là pour éclairer l'opinion. Obi mission na biso ezalaka nini? Micro question nango ezalaka nini? Eza kozwa mongongo ya ba sans voix, kokomisa yango epai ya bato oyo baza na voix. Ozomona, c'est ça. Ozomona bato mosusu, bata mosusu na ndenge mpasi bako. Eza parenthèse. Fatshi azotambusa mboka mabe, Fatshi azotambusa mboka mabe, aa na possibilité te oleka devant caméra po akomisela Fatshi message wana. Yango omonaka biso etanke bajournaliste, toyoki, toleka, tosala bamicro baladeur oyo nango devant média, tosali yango information eleki. Chef d'État ayoki, oh, na sele mai ezalaka te, oh, ndenge na Kinkole kuna courant ezalaka te ti lelo. Yango omoni mpe basolution esalamaka, epesamaka. Bavoix sans voix wana, do baolobaka Kaleb aza na relation na Dinana. Dinana, lokola ye mpe azalaki na fete, amoni makambo nyonso, parce que na fete ya Dinana azalaki wana, basololaki normal, basololaki normal na ndenge Dinana mpe abaki no mama tozonga susu poto. Bato babaki no moto amemaki Dinana wana na mama na bango poto eza président Caleb. So ntango ayoki biloko bongo, c'est que nga baexploite nga mpo na nsima na ngai bazwa mbongo, akoma osala bafolie. Dis-moi, okende osenga. C'est pourquoi j'ai dit que non, les gens sont animés de mauvaise foi. Théâtre. Moko non, Caleb, budget na ye na banque ekomi ata 1 million, ekomi ata 1 million. Babordo baroque babanda bathéâtre kala, basalisa bamama na baprésident esi akomi ata na 2 millions ya budget. Pour dire que les gens sont animés de mauvaise foi. Quand on est professionnel, go bébé, moto akosala mabe lelo, tomoni yango awa. Kofi asala papa yemba baje wana. Eza parenthèse pour éclairer. Nzembo na album nini wana? Wekop ayebisa nini? Yaka toyemba. Producteur moko azali boye boye, nzoka producteur nani? Koffi Olomide. Toyebi ndenge esukaki, toyebi ndenge ekomaki. Ozomona ye pakotala jo alenga nzoto, alenga molema, amelinga makila, afibi nyonso na suka lisusu. Oyembi nzembo ya tofali alenga nzoto. Na suka lisusu atengamiseli nga lisusu etant que mwasi autilize. Ce que omoni, tokomi na régime oyo bazoprotege mingi basi. Ozomona te ke ayebi elongi ya mutu eza déjà kotia mpe vie ya mutu, ya koexpose mpe vie ya mutu. Ozomona, mais moi je te dirais, naobeta sete, eza manque ya professionnalisme. Yango omoni ke no, eza siko poussé na mauvaise foi, po ayebi yango. Bafilme tosala, bantu ninga kala, bamagent nde osala baCD, nde obima te. Tomonaka nde babimisaka baCD. Biso tosala bafilme oyo na masa na ngai Tony, que je sali, non, Tony Mwando, osala bafilme oyo bazombi boye na couleur télévision. Permettre ngai atanga kombo. Tony Shondala? Non, Tony moko kombo eki mutu kondolo, bilo mwa bongo boye. Omona tosala filme, balianga mutu po na kama boye na fiche wana boye, ngai nde mutu po libanda na filme wana. Nalaka kosemisa ngai ya sika, batindi ngai na poto na première fois ntango na émission na filme wana, mais ebeba, nazwa eloko ya malonga te. Mais na kamwa, naomona elongi na ngai na fiche wana. Soki na réussisaka te na baki no alobani, c'est parce que je ne suis pas professionnel. Ntango mosusu tolanda mpe na ndenge ya carrière boye, ngai nasala art dramatique mpe liboso na ye, liboso ya Elise. Ozomona, tofekata mpe, on a aussi des avocats na kati ya bafamille. On dit c'est comme si dossier yango, makambo mutu mo te aokotela Elise, bino tu bozaka contre ye, contre ye, onde abimi, onde ye nde Satan. Soki okotela na likambo oyo, yebake un jour mpo ozala victime neti président Caleb. Omona, okobenganga Jeffer na émission moko boya, tosala co-animation. Co-animation, émission eza ya yo, obengi nga nde to anime. Lobi ntango namonaka no émission na etalemi, epesi audience na Fati na biso, ah, yo oexploitaki mayele na ngai. Comment ngai naye na pose baquestion, yo oposaki ta mosusu trois questions, mais bayambi yo epa nani, mama Denise, etant que nani okota na association na ye. Mais il faut nazala nini? Il faut nazala malade? Ntango nayaki, tosala émission, yo esanga ndeko na ngai, eza nango émission, mais oyo transport na yo, invité mpe apesi biso coupage na biso, oyo otikala na nsima, ese etali ngai esu na nini? Ayebi ke non, eloko ezwi production eza neti Star Time. Star Time eza maison ya moke te, mama na ngai. Ayebi ke non, il faut nasala promotion makasi, il faut nasala baaffiche. Yo oyebi yango, osepelaki ntango relation na Kaleb ezalaki malamu. C'est que ye asepeli ntango relation bango na Kaleb eza bien. Eh, film eleka na ojouer la fille du serpent na Facebook, ya nazwi mbala poto mosusu autre chez Kaleb. Ntango sikoyo Kaleb epe atengami na ye, ekomi lelo problème. C'est être animé de mauvaise foi, puis eza mpe manque ya professionnalisme. Est ce que eza mpe kaka bien, le président Caleb azwa su dossier ngo ndenge akei nango su na cour d'appel, akondi mpe kotikaka te, baluka nde bakoluka solution moko à l'amiable? C'est constitutionnel, mama, eza na kati ya constitution. J'oublie l'article. Ntango un citoyen d'un pays a se sentir lésé na likambo moko boye, il a le droit ya kosaisir justice. Ozomona soki oyebisanga article 4 te, mama. Balobaka so moto amemi oda na l'état, abomi yo. So ntango ye amemaki yango, asengi 3 millions de dollars, bameki mpe kobundabunda, ekomi sina niveau, ekomi kala yamonike. Non, non, il faut mema na cour d'appel. Parce que obaki non, faki atraité à l'amiable. Pourquoi pas ye alukaki atraité ndenge ta mosusu, ndenge ki ex que non, ah oh, président tata Caleb na ndenge bano obenga, ntango bazala na barelation na bango, ndeni yo film wana, mpo bazalaki na barelation, azalaka na numéro ya Caleb, andeni yo film wana tosololaki boye, mais nakomomona yango bafiche na babalabala na bavictoire na bapoto banini, ososanga bongo te. Mpo ya nini pesanga mbongo na nga par rapport à nini? Est ce asalaki bongo po yo oloba na nga keno Caleb amema batata na ndenge à l'amiable? Étape azalaka mbele ya minu mibale, akotuna papa. Ntango yo mpe opesaki mwana mwasi na ajouer rôle, est ce que osignaka ke omoni nde na opesa rôle boye, après le bakotia elongi na bafiche par-ci par là? Est ce que bokomaka na niveau wana? À ce niveau, la responsabilité est partagée. Ozomona, na partage yango. Kala mpe ta mosusu mpe azalaki amemamaki na sentiment, abi keno ko bebe mu na nga bord na ngai, tosalaka bobe moi 300 na moi 400 moi, je ne sais pas les montants exact. Oloba kaka mwa mbongo na yo yango oyo, ye ah chéri, c'est bon te, ah totourne kaka, esili, batourne mpe. Ta mosusu mpe après tournage wana, bafilme wana, bakutana, bakende, basala mpe mambo oyo esengi mwasi na mobali basala. Ta mosusu après rencontre dans mosusu banini, ozomona ye mpe la fille, soki ozalaki professionnel, tant totourne film, place na biki no, la responsabilité partagée. Président, film totourne ekozala ndenge nini? Bokosalisa bafiche, bokosalisa baeffigie mpo etekisa film, bosala nini? Eleka à part Star Time, eleka lisusu wapi? C'est ça un professionnel, ndenge afonctionnaka. Ozomona yo soki biloko nyonso otali yango te, otali mpe ta mosusu part ya erreur na yo te, ozwi mamo ya moninga, poussé aussi par la jalousie, omemi moko 3 millions de dollars. Africantage, Caleb ayebi, ayebi ke Caleb na compte nini, ata mosusu ata na 1 million te. Mais pour chercher, bazalaki na relation te, pour chercher à nuire l'autre, eh, asengi 3 millions de dollars. Mama, 3 millions de dollars eza na monde ya théâtre. Bakida na 200 000. Ata na 200 000. 200 000, Caleb ozanga wana batanto asalela mosala o 200 000. Eh, merci, bonne question. Tokosala ata mosusu 30 ans na carrière artistique. Lelo na fête ata mosusu 30e année na nga ya carrière artistique, mpo nakomi na moyen. Mais tu veux me dire quoi? Première année tina cinquième année ezalaki bamerveille na bamerveille, nakembaki ti nakembi. Ta mosusu na 30e nazozwa mbongo, ta mosusu na 20e ou 25e année nde vie nanga echange mpenza. Je ne sais pas si je me fais comprendre. Nabandi carrière na nga na 2000, ti nazozwa makambo na 2015, nazwi makambo na 2015, tokomi na 2020, na fête sikoyo 20 ans ya carrière na nga. Obetanga Jeff nde aza ta mosu akomi na bambongo, obosaki keno ebandeli ya nde na nga ntina koma na place nazwi makambo. Ezali nango ta mosusu kosala mosala mo mpe ya ofele. Essentiel koluka nini? Kaka elongi esa nini etekama, mpo elongi nde ekoma rentable. Ozomona ta mosusu olandaki oyo Caleb basala bacarrière, atika basala bafilm ebele, Caleb arenia na Kine. Ese succès na Kinshasa eza synonyme ya mbonga? Go bebe, tosala batv ya Kine, a toyebi olekaka e ozwaka bien e émission, osala yango kitoko, bovanda kaka masanga na basi, esili. Eya na fan moko te na Kine awa ovanda boye e ozwaka bien e osala théâtre, émission kitoko, eh ozata mwa 50 000 dollars otia na poche, ezalaka nango te. Pour répondre à ta question, yango mpe keno lokola Caleb asala succès na Congo, nde Caleb asala na niveau abimisa 200 000 dollars. Du coup c'est être animé de mauvaise foi et puis de De la jalousie. Eye bato mosusu mpe euh, bazo traite batraitaka Elise comme si nde ndenge azalaka pembe na ndenge azalaka falaka azala na volant donc volant donc makambo quoi mm. onde makambo ekomi na baisse ntango aotala bandeko baningani ba irsi mpesha ntango ake pata ata mpe dinana na minute dinana volant akende be motu boye volant abi e nga bifo nakoma donc nga zonga sikoyo na mbongo ya oyo baopesi na ndenge akashe. Le bien mal acquis ne profite jamais. Réponse ya liboso na question mpona na développer yango. Ursule Pesanga mpe Ursule Pesanga mpe ntango mosusu basalisi mpe bafilme mosusu mpe ntango mosusu bapesa ye mpe mbongo ya malonga te. Mais bafilme wana mpe etekama mpe esala makambo na yango. Est ce que Peshanga son niveau réagissa ndenge nani Louise a réagir? Est ce que ye fille wana asali bafilme koleka oyo Peshanga asala na mboka oyo na poto? Est ce que la fille asali bafilme koleka oyo Peshanga asala na mboka oyo? Totuna Peshanga asere bosolaka na ye bien. Est ce que ba film nyonso Peshanga asala esala succès? Bapesa ye mbongo par rapport ya ba retombées ya film ndenge lelo esala ba succès nango? Est ce que aluka ba producteur na ndenge mabe? Aluka bango te. Mais Ursule Peshanga ana ba relation. Ozomona ntango asala ta comprendre que non te nga asali mosala na nga producteur mpe nake na ndenge na abundi mpo naluka nini azongisa ata mosusu mwa 300 oyo apesaki nga mwa 500 oyo apesaki nga le reste là na m'engage pas. Ozomona elle est animée de mauvaise volonté, de mauvaise foi. Po amoni ta mosusu bapeshanga badina na banani baosala boye. Mais luka ozonga ndenge aza mwasi ya kitoko atekisa ta. Atekisa nini? Tomona yango te mosusu asali mwa boutique na ye mwa maison de bima ateki eza nango aza ateka yo atekisa ekomi ko atekisa nzoto. Eza linga tolobaka bongo. Atekisa bon zela nana ngai yebi te que no ba artiste comédien ebele batekisaka mpe banzoto. Nana ngai yebi yango te. Rares sont celles-là oyo bawuta ata mosusu na famille moko boye très bien éduquée neti ba Ursule Peshanga. Toyebi famille na bango awa na Bandal, sœur na biso ya Bandal. Avant bima na ndako na bango, il faut zala po nga na tanga na petite sœur na ye Marlène. Il faut zala mutu moko otangi na ba classe normale, ozwi ba diplôme na yo et puis ti nzambe asunga mobali ayo bimiso na ndako na bino. Ozomona? Yango wana ti lelo azalaka epai na bango malgré succès aza nango. Imagine sikoyo, zwa ba fils sikoyo la bonne moralité. Ozomona toana ba artiste ya mboka na biso pour général ba artiste ebele ya mboka na biso bana ba moralité malonga te ya kopesa bato. Mais omoni na film a incarné personnage moko ta mosusu aza pasteur. Mais en réalité boye akojoue mpe bien po eza personnage en tant qu'artiste faut incarner yango. Mais otali na ndenge boye ta mosusu boye makambo oyo moko ateki bato na film ya otali na vie réelle boye donc mawa trop. Bato mosusu ya ba comédien mosusu bato babi wi Caleb ozwi oza na ba artiste ya kitoko ya baza na ba talent elokwa ba Belinda lokola ba ba eh, Sarah Marcel akuta récupérer na deuxième parce que na temps pe wana Sarah azalaki ba artiste ebele ba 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 moni ba Adassa mais mpo na nini ozwaka kaka bango te okoki kozwa artiste ya motu mosusu lelo obetala koma odenigre bato so babiki no Caleb pe azwi hein alingi kozwa bana libanda mingi ke kopesa opportunité na bana na ye moko. Ibele gros bebe omoni bato balobi Caleb azwi eza bato baza sima ya ya, ya Elise wana ozo comprendre parce que tomona Jackie Chan asala ba film nyonso eza oyo andosala na Chine na mboka na bango esimba mais lelo ta ba film moko tu masika soki ba expandable so basali basali film basangani ba Rocky basangani ba Jet Li basangani ba nini basangani ba olobaki non na kati ya école ya cinéma ya Jackie Chan azangi ba artiste oyo mosusu ako incarner mpe ba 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 ba, ba personnage ba Rambo azangi bango te mais azwi kaka atali kaka kombo et puis atali mpe ta mosusu ah te eza eloko moko boye oyo ta mosusu esengai mpe esalema kaka bongo film arte na omoni film edependaka na concepteur nango omona tozalaka na gros bebeti baconférence de presse mosusu esalema ah, oyoki ata mosusu ngai mpe nasala émission ya politique mais est ce place nyonso okende mambo ya politique esalema est ce obenga ngai mobenga bato mosusu obenga baconfrère mosusu est ce que cela veut dire que non ta mosusu ngai na compétence to ta mosusu ngai tona relation bien te mais ta mosusu take non na minute namoni kaka kombo moko eyeli yo na mutu ah eyeli ngai ta mosusu kombo ya ndeko na ngai muna Cédric l'artiste ta mosusu eyeli ngai mosusu Jérémie Lwemba. Mais eza manque ya considération ya baartiste le omona kwa baza capable ya ko ya ko jouer te. Eza question ya bongo te ta mosusu mpe atali mpe ke non nayebi neti artiste comédien moko ya mboka na biso abi ah bino ba actrice na ngai bosala ba fiere bozala na komo kozwa basi na ngai libanda na kotia bango na kati ya goba bosala ba film na kati ya awa ta mosusu yango mpe ezali ndeko na biso Caleb atali ah mwasi na ngai mpe nakaleka luka mpe kopesa makambo ta mosusu mpe na ndenge akashi na bapesi ta mosusu ebele te mpo ape mwasi na ngai ozomona natia ta mosusu asala film ekozala yango mpe bongo. Voilà, Jeffer oloba nini na bato oyo bazo juger comme si Banda séparation ya Caleb na Mami la Chatte, on dirait Caleb azu, président Caleb azu akoma nde na déséquilibre. Akoma déséquilibré na makambo mosusu, akoma pena po ata azala mwa deux pieds sur terre, on dirait etroubla ye mpe koma otindi mpe mosusu asala babilo mosusu yango moni bakomi kosalir ye ke abimaka na baartiste na ye, abimaka na bacomédie ebele ebele. Déjà, divorce eza eloko eza condamné no na kati ya Bible, parce que mariage eza institution divine. Omoni, tokaka na bainstitution na kati ya mboka, tona basénat, tona baassemblée nationale, tona institution président. Ndenge na kati ya Bible, par bainstitution oyo Nzambe ye moko asala, mariage eza na kati. Ozomona, voilà pourquoi même Nzambe, même Bible ezalaka contre mariage. Oui, je peux dire que eza ekozala mpe normal et puis s'avérer normal que Caleb lelo akoma mpe na badéséquilibre oyo eza lié na divorce oyo basala mpe ta mosu na Mami la Chatte. Po omoni, mwasi na mwasi aka na barigueur na ye, aka na discipline na ye. On peut être une star wana, mwasi moko ta mosusu aka mpe rigoureuse makasi. Omona, aka mpe ta mosusu na discipline makasi. So nasali boye, soki mwasi oyo ayoki, e ezalanga mpasi ose réservé. Mais ofréquente fille moko ta mosusu, ata yaza ne star, bastar bazala na maoka bongo, ekopousse mpe na bazele mosusu, epousse mpe na bagaffe mosusu. Ozomona, moi je peux dire que oui, soki mpe eza bongo, eya mpe mabe te. Nafungolaka parenthèse, tala makambo ezokomia papa na biso JB Mpiana. Bato ebele baloba nini, eza mpe po ta mosusu bakabwana mpe na Amida Chature. Donc mais ezalaka nango, ozomona, yango nabike non, edépendaka na omoni nga ena bacritère nalingelaka mwasi. Mwasi mosusu wana discipline moko bazalaka nango, mwasi mosusu wana barigueur moko bwaka nango, et puis mwasi mosusu wana façon ya komonela makambo. Omona, ena mwasi mosusu akosisa na makasi kozala star ya biso e go bebe oya star na boyi te, comprendre? Mais au-delà ya kozala star wana, ojemima, comprendre? Donc enaki bomoto moko bo oyo il faut préserver abiso. Soko ta lelo oyo, soki go bebe esili, ese bamibali nyonso balandako na poto baolando, mais moi je serai toujours là pour te soutenir. Oyo ta siko baconseil ya bongo, baconseillaka bato. Et puis na mibali ya poto mpe alingi na ndenge baaventure, mais apesi yo conseil moto, natika baaventure. Bato neti mwasi tino mpe aza une bonne conseillère. Madame na nga, en tout cas, atalisa nga, azongisa nga Jeffer, mpo nga na vivaka nga déjà na ndo vivre na règle de trois simple: avant, pendant et puis après. Mo soki otiseka barègle wana, onayebi biso avant, pendant, après, osala bagaffe moke, parce que nous sommes faillibles, parce que toza bato. Avant nakoma lelo le phénix de la presse, nazalaka Jeffer. Pendant que nakomi le phénix de la presse, nazalaka Jeffer. Après le phénix, nazalaka Jeffer. Sikoyo, est ce que après kozala le phénix, est ce que barelation oyo nazwi lelo oyo, pendant que nakoma le phénix, baosupporte nga? Soki nazongi lelo Jeffer, baotika ata mosusu moke, mais ta mosusu mwasi na nga, madame na nga, aosupporte nga. Omona, lelo ta mosusu ekozala mwa mpasi, ta mosusu mama Mirado atina ta mosusu mwa 100 $, mwa 200 $ d'urgence, mais ta mosusu mwa 20 $, mwa 10 $ apesa mwasi na nga, asala wenze. Ta mosusu mwa ba 5000 abombaka, ba 5 abombaka wana, e urgence moko ekokwea po ta mosusu papa nana mwa 20 000 moko e permettre biso tokomata hôpital, bapesa premier soin. Pour dire quoi? Ena bafille oyo batambolaka na badiscipline moko boye. Soki nani fille wana azalaki, bafille moko azalaka na discipline moko boye, ta mosusu makambo nyonso mpe komi Caleb oyo mpe okokoma te. Babi na sale na se mpe makambo oyo nde mpe ex femme ne mpe aza na kati ye Mami la Chatte, nde azosoutenir mpe Elisa. Abi trop c'est trop, moni makambo ngai naboyelaka ye, otiakaka tembe komomona. Soki eza bongo, c'est question nalobi ti na bandela question émission nalobaki, c'est être animé de mauvaise foi et puis jalousie. Soki eza Mami la Chatte aza na nsima, aza animé de mauvaise foi et puis jalousie. Soki Mami la Chatte aza na nsima, abosana te ke Kaleb aza papa ya bana na ye. Hormis mobali oyo bosala na basentiment, bopesana bamakambo mosusu, tia sikoyo casquette ya mwana na yo. Lelo oyo soki Kaleb akufi, yebaki okóma mama ya baorphelin, po papa ya bana wana akufa, ata ne fût-ce que pour ça. Et puis bamama bakeseni, hein. Eloko mosusu napesa yango comme exemple, epesaka ngai na pasi mpona mama na biso. Toza na ndeko leki na biso moko akufa. Nayebisa yo, nga mokolo nakende otala leki na ngai na Kalembelembe, soso nabeta, nayoka motema pasi. Nga namona ntango namona leki na ngai na hôpital, abike no leki na ngai oyo asala une semaine te, akufa, po akoma abela semo, akoma mundu bavandi boye, baposo elongwa. Mais je te dis, Jemima, façon mama na biso na hôpital ndako kosokipe na leki na biso wana, Jemima, Voilà, donc l'émission était bien et comme ma émotion, to comme pe ko chuter na biso. Donc euh, na continuer ko pesa ba fan tout o bolinga je mana sala bino ka musala bolinga nga soki sujet za nazwa naluka bato oyo bayebi ko réfléchir par rapport à likambo tomekaka un peu kosololaka pour que tolongolaka mpe eh, mwa babilo mosusu ya ya bien te. Voilà, ya Dadi Mabi moko na mombe na Paris, ya oyo yango wana Dani Muyenge, l'homme du milieu na Paris, hein, balobi François Mambi FM depuis Paris. Nayebi te Jeffer Moral ezongi mpo to konto chutaka na biso dans na ba émission. Pour dire que soki basi oyo tokutana na bango na vie baolingaka biso neti bamama balingaka biso, jemima tozalaka déséquilibré na vie te. Omona, pour dire que namona façon mama na nga azo entretenir leki na nga na mbeto hôpital na kalembelembe, etikanga lo omona motu. Amitia na place ya mama ya bana ya Caleb. Soki amitia na place ya mama ya bana ya Caleb, akosoutenir te ke motu moko asala papa ya bana na ye mabe. Ozomona, po lelo oyo akozala ni mibali mosusu bana bambongo koleka Caleb, akosoutenir bana na ye, oui, mais tu sais, quand on dit lien biologique, ezalaka kaka ndenge mosusu. Ozomona, donc merci beaucoup Jemima, merci. Merci. Merci beaucoup na bato nyonso balandi biso à travers Congo Victoria. Tozalaka na kona mpona kopesa bino oyo tozalaka nango na kati na biso. Ozomona, nakolinga te soki bolingo eza Jemima, na olinga te abonné moko ase désabonné na chaîne na yo mpo ngam napesaki message na chaîne moko boye, ezala pasi. Omona, soki bolingo ezali, ondima te olinga okatela moto moko eloko oyebi keno ezala au-delà ya baforce na ye. Omona, Jemima lokola asali nga, before dédommage nga ata mosusu 5 caméra, ata mosusu oyebi na capacité Jemima, ata mosusu kopesa ata mosusu ata 2 caméra akoka te, mais osala yango kaka mpona konuire ye, eza mabe makasi. Omona, abosana te ke na nsima film wana, La Fille du Serpent, azwaki mpe babranchement mosusu mpe. Là, il faudrait qu'on le dise, na nsima ya film wana, ndeko na biso azwaki mpe barelation mosusu, azwaki mpe bacontact mosusu oyo mpe esungaki mpe mosusu mambo bapale, mambo kolata, bamambo badéplacement na ye mosusu. Donc ata ne fiske ata mpona wana, omonaki mama mosusu eza nango kaka normal. Merci. Conseil nyoko opesa na président Caleb, parce que babi ye mpe mondi akomi youtubeur, bakosalaka bavideo. Ressaisir, ase ressaisir, azonga biso neti nga. Ntango natala Caleb pour la première fois, nabaki no, ah, ve oyo abimi na famille moko mpenza noble, taka bana lemba. Ye avanda trop na Nigeria. Et puis toyebi ke no aza bagarçon moko ya babonne moralité, mais makambo ekomaki da na bel nani na Barcelone, ezalaki erreur. Ntango ekomi sikoyo pour la deuxième fois, ekomi sikoyo, ekoma sikoyo habitude. Omona, respect oyo bato bazalaki nango mpona famille Tukebana, kolinga te osali yango ta mosusu mpona kisentiment to loyenge ya kozala star. Omona, avant babiso oyo tozala, on a connu des grandes stars na monde oyo. Omona, oyo mpe basilisa mpe bacarrière na bango na ndenge mpe ya malonga, sans pour autant anuire mpe ta mosusu kombo ya famille na bango, ta mosusu Tukebana, soit ta mosusu Mikwete, soit ta mosusu Makitu, soit ta mosusu nini. Omona, donc il faut ye moko nanu azala nanu discipline numéro 1 ya vie na ye avant bato mosusu badiscipline, badiscipline to barespecte famille na ye. Omona, azonga na kibomoto. C'est un garçon instruit. Ozomona, moto atanga ala bafaçon mosusu mpo ya omona makambo. Omona, et puis je suis sûr que bazwa quand même temps ovanda se baéduke nde baéduka oyo Jemima, gros bébé de la presse. Ngai mpe tozala na mwa baproblème moko boye mpe ota mosusu oka mpe ta mosusu koleka mpe na te, ofingi ngai ta mosusu songisongi boyeboye, mais na respect oyo ozalaka nango nanu mpo na yo moko, mpo na famille na yo. Tozala so tokutani, topesani Jemima bonjour, orépondre nga ta mosusu froidement bonjour, mais epesaka accès te ofinga, parce que ota nano éducation yo moko ozalaka nango, puis moi respect ta mosusu oyebeli nga nazalaka nango. Lelo nga no mpe ta mosusu oluka nga mpe Jeffer, ah, nayoka boye, oloba boye mpo na nga, nasepela te. Nga mpe ndenge nga na miyebeli, nakosala boye te mpo na mpo eza mpe na niveau na nga te. Lelo nga tokomi osola ti ese lelo so oyo ofri nga verre, ese na obanga omela yango. Baremerciement eza te mpe na numéro ya contact. Contact na nga, plus 243 85 11 34 717. Facebook na nga, Jeffer Mikwete, Jeffer Mikwete oza mobimba aka nde mona Cédric l'artiste masi na nga alobaka. Tokana mposa bokota ebele comme bapartenaire mpo esungaka biso. On a besoin de ça. Tokana mposa mpe baconseil moral mpe toka mpe na mposa mpe ya baassistance financière mpo ezalaka mpe important, mpo ta mosusu toakutana jema, tosala émission, ta mosusu efaki to se déplacer. Omona, tokana mposa basoutien na bino. Mama Mirador Ngabu, présidente de association Mirador, bato nyonso balingaka bongo Jeffer Mikwete, napesi bino mbote. Hormis kotala nga awa na Congo Victoria, botala nga mpe na Canal Info News oyo ezali bongo chaîne na nga. Bosabone mpe massivement mpona mpe ko Kolakisa pe bolingo, et puis c'est aussi notre manière pe ya ko aider pe ya ko assister biso. Merci beaucoup, Jemima. Voilà, donc tout est bien qui finit bien. Tosali kaka mosala na biso na beke, tokosala analyse moko très bien réfléchi. J'ose croire que na bandako, moto na moto azwi part na ye, ezala kota malamu mpe ezala kote ya mabe. Alors mpo na nga, mpona sukisa na koloba kaka que ntango Elise na président Bienvenu Tukeba na bosalaki contrat mpona film, bozalaki ya mosusu, bino mibale bosololaki yango. Alors c'était pas important ke tokóma nango ntina télévision, ekóma boye ti bala mama bapage polémique ezwa yango, ezokita na yo Elise, ekita mpe na yo na président Caleb, parce que bino tout boza baparent, boza baresponsable. Donc bogérer makambo etake bavrai vrai baresponsable. L'état asala mosala na ye, akata yango mpe na ndenge ya sembo. Voilà, je dis merci na Gisolo ya nsima caméra, merci na boss na nga JB Kumaluta mpo na confiance oyo opesaka nga na chaîne oyo. Merci beaucoup na Darcel Easy na montage, et surtout merci beaucoup à Willy Mavita les coffres forts. Merci na Ado Senga depuis la Suisse, ya Dadi Mabi Mokola Mombe na Paris, mon vieux silence eleki makasi. Merci beaucoup na balobi Beka Bernice Kifaya. Merci na bafan tu ya Jemima Ibele. Nayela bino mwa ami, nayela bino mwa trop bana membre ya bachinois, bato tout. Félicitation Karine Mokondi mpona hommage à DJ Arafat. Donc mama Chateau Karine yao mpe yango wana. Donc c'est ma sœur, bomonaka mabe te mpona badédicace yango nde mosala na biso epesalaka bien. Bosutelaka biso de temps en autre na mwa baconseil spirituellement, matériellement et puis pourquoi pas financièrement, ekosala biso vraiment vraiment plaisir. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci na assistance ya Mona l'artiste, bacharge mobimba, et puis à mon frère Zini Kumbi, papa Veri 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 ya baveri. Voilà, on se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria iserta, amen. Chikicha.